GN Fondement Télévision, de la foi télévision, Prince Mavouba Pro TV, veut dire meilleur vœu, bonne année 2024, Nabatunyon Sobozui, Li Baku Yakolanda Biso partout à travers le monde, à travers la République démocratique du Congo et précisément Awa na ville Nabiso ya Kinshasa. Alors comme d'habitude, dans le cadre toujours il y a émission Nabiso où ils allaient écho des ONG, ils allaient émission où ils ont la Kisabiso ba ONG, ba centre de formation, ba association, union ils ont travaillé pour le développement il y a République démocratique du Congo. Alors les loto ye awa na commune Angil poto kutana nande komo kwa zali ko sala musala kitoko maître Elvis azali maître ou azali ko lakisa bato musala ya menuiserie awa na ville ya Kinshasa précisément na commune Angil. Alors toye poto solola na ye toye ba misala o esali makana kati na atelier na ye awa toye ba ndenge ni na sala ka misala ngo pe toye ba nini ezo sengela ye pour que musala ngo ekende lisusu li boso makasi to saluer bande nyonso bozo landa biso na France na Suisse na bozo landa biso awa na Lubumbashi bozo landa biso na Goma si tout bosani binote na bande nyonso bozo landa biso na Congo central veut dire na mabele donc bambote na bino et belé. Alors sans plus tarder tozo kende tokutana na maître Elvis bongo toya tobeta masolo otoye nango lelo. Restez branchés, vous s'abonner massivement na ba différentes chaînes partenaires na biso pour permettre émission Oyo Eyo Kana partout à travers le monde. Merci. Voilà bandeko balandi ndena banai ko lebake toye awa na atelier Christianville poto solo na maître Elvis Ntseka wazali bongo formateur za maître Ouazali Koye Kusamato Mosala ya menuiserie awa. Maître Elvis Ntseka, bonjour. Bonjour, bonjour journaliste. Bonne santé. En tout cas, santé très bien, très bien. Ah, tomoni menuisier azana bureau na ye et pourtant batu bayebi ke ba technicien ba la batu moko bongo kaka siko ndenge ni yo menuisier mais ozana bureau pena tozomona ba machine, tozomona na ba photo ba konza mboka. Ezaka organisation to. Bon, ezaka organisation. Liboso eloko liboso na tango mona mokonza mboka. Donc eza de pena ko nourrir na eloko liboso yango wana. OK, donc zo nourrir mokonza mboka. Voilà. Si tu veux voter ba tu peux voter. Biso nyo to voter ki. En tout cas to nourrir eloko numéro. On monte na libanda pe bomoni yango. Na kati pe bomoni yango. Donc eza pena ko nourrir na mokonza mboka. Place mokonza mboka fanda ka ifo za la propre. OK. En tout cas, tozomona na ba drapeau do yo ploza congolais penza. Congolais 100%. Des pères et des mères. Des pères et des mères. Tozomona na ba drapeau, tozomona mais c'est pas parce que na moni bureau na moni ba élève na moni atelier vraiment ya munene biso tozali bongo de la foi télévision GN Fondement Télévision Prince Mavouba Pro Télévision toye awa poto solola na yo par rapport à misala oyo ozo sala awa. Alors est-ce que misala ezo kende bien d'abord? En tout cas misala ezo kende nango bien na ngolo nzambe ezo kende bien na kobunda tozo kende na biso eloko ezo ko sala biso kaka pasi eza matériel matériel nde ezo sala biso pasi po bana baza ebele mosala na tiaki yango gratuit po tango batu pe bakota na biro na tango bamona ka Fati Beto en tout cas babike gratuité mais yo yebi eza bongo ya gratuité voilà gratuité ya ngaso ko na kota yango suti na gratuité ya menuiserie eza bongo alors donc musala to lobaki ezo kende penza bien ezo kende nango bien na ngolo ya nzambe mais matériel nde ezo sangana. Alors maître Elvis to bima libanda poto solola vraiment to mona ba biloko ngo. Alors en tant qu'atelier pesi biso kombo ya atelier pe misala nini bosalaka awa na kati atelier? Bon atelier o eza atelier centre Christianville académie de jeunes to salaka menuiserie garnisseur plafond ba porte donc presque musala o eza na kati ya menuiserie nyonso to salaka yango. OK, garnissage bosalaka nyonso coupe kuti nyonso. Ah bon? Bana bazoye kola ko garni na ko kata coupe
yango nde babenga coupe na OK ko garnir na ko tonga nyonso mais machine nde ezozanga biso. OK donc bozo sala misala wana bozo sala ba kit ba porte nyonso to sala binomo bomona nda ba modèle yango eza batala sima zonga moto bakata mfumbwa donc ba kit ebele ba sorti na ba sorti to sala. Alors to moni pe déjà ba kit yango libanda na permission ya réalisateur na ngai ezali bongo nazo saluer hein veut dire Daddy Papa Prince Mavuba wazali bongo initiateur ya Prince Mavuba Pro Télévision tozana lelo awa pona ko lakisa ba imboka ko lakisa ba congolais ko lakisa bana poto ba congolais nyonso ezala ya diaspora bipai baza ba mona ba initiative ya boye jeune moko azwi maele na ya tiango en place pona ko soutenir vision ya mokonza mboka na makambo etali bongo création ya ba emploi et puis ko former jeunesse pour jeune nyonso ezala na bosala vraiment eza une très bonne initiative. Alors maître Elvis sans plus tarder to robima libana pour meka pena ko expliquer so ba kit wana tozomona na mabaya tozomona bana soki eza nini et puis to kota vraiment na kati ya masolo na biso ndenge ya bazali mais ngana sepeli makasi na initiative na yo. En tout cas merci en tout cas batebele basepelaka nango. OK basepelaka nango yango nazosenga kaka na gouvernement edenga po bokoba na kosepela nango. OK po bana o nazala bango baza 25 soki bo edenga na okoma na bango plus de 100 personnes. Alors awa place tozali ofutelaka eza ndenge nini mekana ko expliquer biso. Bon place tozali to futelaka te yango monike nazosenga na gouvernement apesa biso makoki po te tokoko kolonga même ata place po eza balabala ya l'état. Ah donc eza balabala. Voilà eza balabala ya l'état toza na sima paquet na face réside des eaux à 7 eza balabala ya l'état toza précaire en tout cas le réseau salanga passé soki ke balongolinga awa na vision o ya chef de l'état na okenango wapi. OK donc souci ya kosunga jeunesse ezali mais espace oza nango eza vraiment eza yangate eza balabala l'état. OK merci beaucoup. Je pense que tu vas continuer ma solo wana nyonso tout à l'heure bandeko bazolaka biso tozokende na maître Elvis Libana pour meka ko expliquer biso makambo nyonso. Merci Papa Prince Mavuba. Voilà bandeko bozolanda biso nde na uti koloba wa tokitaki awa poto solo la makambo etali développement ya mboka na biso développement ya jeunesse parce que mokonza mboka uti kolobela awa likambo ya création ya ba emploi mais ba emploi ekozala créer ndenge nini soki bato bayekoli musala te. Alors yango to yaki ko solo na maître Elvis Ntseka wazali ko encadrer une grande partie ya jeunesse congolaise awa na commune ya Njili mingi na ville na biso ya Kinshasa. Maître Elvis tout de suite oyebisi biso ke awa bosala ka bakiti bosala ka garnissage bosala ka misala nyonso. Alors yebisa biso bakiti to vandeli oyoyo bino moko nde bosali yango. Bon bakiti o bofato to fandeli o biso nde to sali yango. Eza biso nde to sali yango kaka bana oyo ba oyekola bango nde basali yango. C'est vrai. Eza oui c'est vrai. Maître Elvis télévision ezalaka radio te et puis télévision ezalaka likamba bo solo tozomona ba kiti awa eza ya ba couleur rebelle awa et puis eza ba kiti moko ya bien ya qualité moko kitoko donc ozo confirmer biso ke ba kiti oyo bosali yango awa na télé Christian Via bino mo pe boyo komona nde bazo sala libaya to salaka yango to salaka bois rouge biso moko nde tozo sala ba marque ya kiti o nyonso bomonya biso nde to sala yango. Alors pour quitter comme ndenge to vandeli yango boye ba étape nango ezalaka nde. Bon kite bandana na Caracas ezana toke somba mabaya to somba mabaya na wenza 5 bana ba memi na pusu mabaya ekomi na pesi ba mezi ba bani ko kata so ba sisi ko kata to beti ba saki sima ba saka nde ko senga ko lati ba musi so to lati ba musi sili ba lati ba tisi to tie ba pied biloko nyonso nde esili to sali finition to bimisa ngo to tiango vandi. Bochango à vendre. OK. Donc awa ne toza boye ba kito nyonso o eza de libanda boye eza ba kito bozoteka ngo déjà donc bo sali après boteki. Bon o eza de libanda tozoteka ngo tozo exposer sur l'entrée ya ba chinois wana. En tout cas bandeko oyo bozoleka na makadamia na entrée ya ba chinois ba kito eza wana eza centre Christian Vende zo sala yango. Bo chinois c'est-à-dire na hôpital ba chinois. Hôpital ba chinois. Na rewana na kuna triangle wana. Centre kit eza exposé wana eza ba kit na bino bo sala eza ba kit o biso centre Christian tozo sala. Alors maître Elvis Ntseka ozoyebisa biso maintenant atelier ezalaki nango ezo vivre nango ndenge ni siko bokomi bolongo atelier bokoma centre de formation maintenant. Bon et comme centre par rapport pour na bandaki ngamoko
na bandaki ngamoko ezaki atelier mais excès ya musala malamu o nazo sala ba para bazoleka ba omona musala malamu tango na yoko tia mégaphone na tie yango boya kotika bana musala gratuit ba para tango ba yoko tika bana na moni suko selon ndenga atelier et grandir nde komi centre Christian V. OK, donc bandeko tozomona bana nyonso bazoyekula wana tozomona baza ba élève oyayo ozwi bango mais ozoyekusa bango musala bafuti mbongo te bayekula gratuitement. Bon bana bazoyekula gratuitement pour 100% ya bana bazawa 80% baza bofele. Okosenga mbongo ndeni baza bofele. Baza bofele. Donc na ikozwa bango na orphelinat. Bon orphelinat nde epesinga bana pour encadrer. Na encadrer. Mais ba pesinga eloko te. Ba pesinga machine te mais ba yeko tikelanga bana par rapport ya bana bazangi ba parents. Ngai mayelonga naza nango na pesa bana. C'est là papa prince s'il vous plaît. Makamozolo bawana eza très capital tala penza caméra na biso. Donc bandeko bazo ekula musala awa la plupart baza ba orphelin. Donc orphelinat tango ayoka ki yozo benga bato baya koyekula musala ne orphelinat atindeli yo bana baya koyekula awa. Oui, orphelinat nda tindelinga bana baya koyekula awa gratuitement. Ba mususu balalaka na église eza na bana parti ya bana mususu kutu balalaka ana atelier. Place à kola les athées bazoyekola musala en tout cas financement eza bisoté. Alors idée wana ya kokomisa ngo centre de formation ezalaki nini? Souci kaka ya kosunga ba jeune nde kangaki yo ou bien ezali okoti kaka na vision ya mokonza mboka to ezaka posa na yo moko mona eka ke mayelonga na zanango il faut na kabulango na batu mususu. Bon eloka liboso ngana banda musala na 2019 kokota ya Fati Beton. Oh, yo pena mwana Fati. Ngana mwana Fati Beton. 2019 tango ya prêter serment bandi. Oyo kate na oyebisa tango a prêter serment ngai na fungoli atelier. Donc tango ya zo banda pouvoir na nga pe na o banda atelier na ngai. Tango ya komi na atia gratuitement nga pe na zo atelier oyo na tango na compte ya gratuitement. OK. Oui. Donc olobi ke ezalaki souci na ya kokota na vision na mokonza. Eza souci ya kokota na vision mokonza mboka. Nde na tiaka gratuitement pona ko aider ba jeune oyo bazokota na kuluna bazo ko yiba en tout cas ngamo kutu petit frère avant-hier ba uta ko bomaye par rapport ya kozanga musala à partir ba souci wana na ndenge mokonza mboka tiaki gratuitement atie gratuitement na école atie gratuitement na hôpital yango moni ngape na tiaki gratuitement na musala maboko. Bana bayekula musala ya ofele yango moni nazo bengisa ba parents oyo boza na bana na bandako boya kotika bana na centre Christian V musala eza ya ofele pona vision ya chef de l'état. Chef de l'état alobi que il faut création ya emploi ezala misala ezala ba jeune baza na misala ba jeune baza na suba kuluna te. Alors yo koti na kati ya vision wana yango okomi ko former bato pour banda kosala pe musala. Oui, tout à l'heure plutôt outi ko yebisa biso que aweza balabala ya l'état tout ça tantôt ba menace rabino na ba service à l'état fallait bolongwa aw. Siko soki bolongwe awa bokokende wapi? Bozana mbongo ya kokende ko louer quelque part ou bien mbongo ezate mais kana ko expliquer bandeko ba Holanda. Yango monike nazoluba. Yango nazoluba bomona ngai ba obo edaka. Soki balongolinga awa na l'état c'est que vision o ekufi pona zana makoki ya kokende kozwa place te na futela yango nazo senga na gouvernement botala bana oyo baza plus de 25 personnes. C'est là ils ont encadré combien d'enfants combien de jeunes? 25 personnes o baza pona lelo pe ba musukutu bayo komisa bango da lelo ba oya lobi pona lelo baza to so la boy bat musuba e komi komisa o baza déjà baza plus de 20 baza wa baza 25 o ba koya lobi to yebite ti ba lobi kuna to koko ma plus de 30 mais eloko na osenga kana gouvernement a aider biso na matériel na place po to za na place ya balabala ya l'état to za na place te so bo tikinga vision oyo ekokufa nga pona za na makoki te ba o boza libanda mboka o bo olanda chaîne oyo bo aider ngai bino batu boza awa gouverneur aider ngai nga ndeko nao Bourgmestre Basali, Bourgmestre Papi Mbumba Ngalema oya njili. Je crois que azolanda biso ba gouverneur yemoko na minute tozana yemoko Jekoko Mulumba. Donc azolanda biso pe tozana ba service à l'état ba konzebele o bazolanda biso Fati Beton yemoko mama Denise bazolanda yo. Est-ce que ko adresser bango moi lilo?
Bon, eloko na ko senga bango nano nzambe ya liboso na nzamba pambola bango, ya liboso nzamba pambola bango, mokonzi na biso mboka na chef na biso aza bukumese na biso nzamba pambola ye na ndenge atikaki biso tango opération ya buku ezalaki ayokaki kolela na biso atikaki biso tozo kotambusa musala malembe akoba peka akozala na biso a soutenir biso toza na mabele na ye toza na mabele ya bukumese na biso papi mbumba soutenir biso tozaka na simane na simana yo awa na itinjili oyebi déjà place yango déjà omona biso tika biso pena en tout cas nzamba pambola yo bukumese na biso nzamba pambola en tout cas merci. Alors lisungi oyo centre Christian Vie aza nango posa ezali ya matériel ya espace to ya nini meka ko expliquer besoin oyo za nango eza penza besoin nini. Bon lisungi pena oyo eza pena tina na biso eza eza non emplacement. Emplacement tozwa place ya biso moko ndenge lelo ba papa na biso komanda en tout cas nzamba pambole bisika azakuna lelo so bakoma lelo po aza na place na ye moko mais ngai naza na place te naza pe na matériel te oyo koko komisa nga lokola papa komanda po lelo baza modèle na yo oui na sepelaka ne makasi po musana eza malamu musana eza malamu en tout cas nzamba pambola ye bo edenga nga pe lobi naza lokola papa komanda ba bo mona nga bo edenga ye par espace toza na besoin ya matériel toza pe na difficulté ya kolia ya bana matériel eza d'abord ndeti ba matériel nini meka ko tanga ta moi 5 te matériel te ndolo ba matériel eza matériel auto sela ba machine comme ba sillage comme ba rabot comme ba tupi donc o esala ba marteau ba birin ba machine na biso o ya couture o to tongelaka nyonso wana nde eza biso te yango na osenga bo ede biso bo pesa biso yango pote bana oyo bayekola musala et puis bana ndenge bayaka koyekola musala bongo yo moko pe olesaka bango lisusu. Oui ngamo na lesaka bango na moma koki o nga na zoka muke na partageaka na bandeko so teki mwa kiti mwa mbongo na yango banda kolia pe ngwana so to teki ndeti pendant le ndeti un mois à partir un mois na tokolia kaka o tozi mwa bénéfice wana muke na obundana bango loso soke sili nzambe ka nda sunga biso en tout cas na minute onde bomo na nga bona bana oyo nazata na mutu moko te o apesi nga ta 10 francs. Alors d'abord avant de poursuivre ozopesa na numéro na yo et pa bandeko nyonso bazolanda biso pesa bango numéro na yo pesa bango numéro na yo peut-être que bato malamu na yo ka ke bato mbongo bazalaka na mboka na biso vraiment nga Gaspard Ndongala na lobango soki bato mbongo bazalaka na mboko oyo ba initiative ko soutenir yango muto azwi mayele na ye oya yekula toyebi ndenga yekula ngote aobetela biso lisolo peut-être mais azwi mayele wana abandi ko partager ngo na ba jeune ba congolais lokola biso mayele na ye moko ba moyen na ye ya ye moko kolesa bango ye moko bon muto aboye veut dire yo penoza na mbongo na yo me oboyi ko soutenir ye c'est oza congolais bon ba oyo boko benga numéro nanga eza 081 33 21 21 8 na suka ya orange eza 085 084 39 13 bandela pena pesa numéro posé pesa numéro numéro nanga liboso ya Vodacom eza 081 33 21 21 8 ya mibale eza 084 085 39 13 numéro nanga ngwana. Ok, merci beaucoup. Je crois que bandeko bazolanda biso bazui déjà numéro wana ba enregistré. Donc awa tozali na centre Christian Vie où ezali bongo atelier de formation où ezali ko former bandeko na menuiserie bazo sala musala kitoko ndenge bozomona na ba image ya papa Prince Mavuba ndenge toyeko lakisa binango de la foi télévision toujours en avant GN Fondement Télévision Prince Mavuba Pro TV toye awa poto lakisa bino makamba boy ba initiative boye yango nde esengeli biso to soutenir. Alors maître nazo zonge pa na yo to telema na biso nanu nazola ata mwa bandeko mibale ba élève mibale papa Prince Mavuba ata mwa bandeko mibale na solo na bango comme ça ya s'il vous plaît ndeko moko ya yaka vanda na yo wana vanda. OK
Mbote na yo? Mbote papa journaliste. Yebisa biso kombo na yo nani, ovandi wapi pe awa na atelier Christian Vie ozo sala nini? Bon kombo nanga Jonathan. Bon awa na atelier Christian Vie nazo sala musala ministeri. Nazo yekola. Maître na bino kombo nani? Maître Elvis. OK. Alors au sel déjà ba moi boni bandoye awa. 8 mois déjà. Alors yebisa biso est-ce que ba kito to vandeli penda ya solo bino bato bosali yango? Biso ba to sali yango. Oui. Te nazo kosa te biso ba to sali yango. Biso pena. OK. Alors yebisa biso musala ngo bozo sala ndenge. Est-ce que ozo yeba pena makambo oyo yaki koyekula awa? Ngai pena en tout cas na kota ki pena domaine o pena en tout cas nazo yeba pena. Selon maître Elvis ndenga zo laxela biso musala. En tout cas, azo lakisa biso pena na voie normale pena tout cas asoko betata 2 mois. Ozo déjà moi notion déjà. Alors eloko ni nezo sala bino pasi. Yo pe oza parmi ba orphelin? Oui, naza orphelin. Ya solo? Oui. Na télévision biso de kosa raté, biso de la chaîne chrétienne de kosa raté. Oza orphelin? Oui, naza orphelin. OK. Alors yebisa biso ba difficulté nini bozo mona awa, papa sinini boza na. Bon, awa pena en tout cas place pena liboso tozo yo que la maître alo la sabiso musala mawa parce que toza pene belé toze belé en atelier tout cas kolia na biso eza pasi en plus pe place pe o toza na balabala l'état à la longue l'état koza pena besoin atia pe prince bon biso parmi bon biso ba jeune to kende wapi en tout cas na osenga na gouvernement mutu nyonso oya sungaka ndeko na mona ndeto lingolela te nani ngana lela te pasi kaka ndeko nanga tala kaka toza ba jeune toyekola ba misala me kolia neti be banda tongo na liete. Oui. Nano liete. Nana liete donc azwi mbongo te akosombela biso lusu. Ça passe mingi hein. Alors merci beaucoup. Okolo banini kasina ba konzi ya mboko bazolanda biso pe batno sa mbongo ba. Bon na sengi na ba konzi en tout cas bosunga biso. Bosunga maître kola télé au peut ye pa sunga biso. En tout cas mutu nyonso pena oaza pena makoki ayoke la biso mawa asunga biso tala biso ba jeune. En tout cas toi na posa to ke liboso peut lobby na biso ezande biso. Merci beaucoup Yaya, merci beaucoup. Alors tozo ndeko mususu ndeko Yaka, ouais, mon frère Yaka. Voilà donc aweza boye ezande tozo sala penze émission. Donc to solo na bandeko na biso ndeko na ngai mbote na moni pena yo na maître bozaka ndenge moko bilembo ya mboka kaka donc RDC pena ya makila RDC makila pe. Alors yebisa biso ndeko na nga kombo nani? Kombo na nga maître Chic. Kombo na yo nani? Maître Chic. Maître Chic. Chiki. Maître Chic. OK, maître Chic. Boyo komi maître ndeni na élève mais babenga nga maître. Bapena na pena belève fo balinga sima babenga nga maître. Donc yo pe nous allons parmi ba premier élève pena ou ba yebi da musala déjà. Te biso de deuxième ba vient na biso nde ba bima déjà. Biso deuxième. OK. Yebisa biso ndeko na nga Chic. Alors musala oyo yaki koyekula awa na atelier Christian Vie. Est-ce que si on comprendre yango pena so ba tikelo ba kiti ndeti auto vandeli awo o beta yango pena. Na sala on peut ça métier na ngai. O banana ni. Na bana kakasi. Kakasi ko muse te comme na tisi. Ndeki tesini. Alors kitesili à part ba kiti bo sala so ba biloko mususu. To sala bilo ebele to sala ba porte ba armoire ba mbeto. Nyonso to sala. Nyonso to sala. Alors pasi nini bozana ngo awa ndeko na nga Chic tango bandeko ba Holanda biso nde bosala tantôt na kata moi boye ba difficulté za pena. Donc ba difficulté ezali donc ba outillage eza vraiment te to na posa ba outillage to za ebele vraiment plus de 25 personnes yango to senga kaka ba outillage ezala nde poto yekola musala vraiment kitoko. OK. Outillage ezala pour yekola musala kitoko. Mais on se plaît quand même na maître Elvis Nseka. Ah na se plaît na maître Makasi pour ya boye na Kongo na mona te bana botama. Yekoli musala yo. Musala ofele. Na yebi pe. Lobi pe kuno ko koma pe na atelier na yo pe. Oui.
Merci beaucoup. Na sepeli makasi, je pense que Bandeko Bolanda biso na saluer honorable Daki Ngoma.